osalela nga boye, est-ce ozongisela nga boye? Ya babengaki ici chez nous, on dirige, on contrôle, on gère. Ezalaka nini pa Bellevue? L'intelligence, la sagesse. Asalaka babiloko mc ngo ekoma, asalela yango film. Tomona asala kini makambo, toye na bakinape. Tomeka lelo. Meka nateli oyo, natie fo nete normal, natie bamekwa pe sikoyo, natie yango be naleli, natie etangi boye do do nde makambo exayebisinga nanga mare nango nde bote elongo nameki biloko mamu muteke. Mida aa na poto, ata chirurgie ya likolo kosa te. Mais nga siko Herman akobenge président Herman te, babenga Herman. Na ndeni? Parce que epa na nga azopese neti ndenge mona anse te. Da papa nde omona moto akaka nde moya pese su eza te. Moi saluer, hein, elle s'appelle Poutine de l'écriture. Bevi Kondi, la patronne, mama Kioma Kioma, mutatika écriture na défaut. Moi suis naturel ya mwindo ngolo, ya ba fossé, bakisela ka maele mukwa bongo. Nango mabe te, eza kofinga te, kokaba eza makambo kofinga te. Neti Jamusket akaba te. Jamusket nesuna. Nyonyo. Ba place oyo bando omema nga na émission bandi bien te, place bando okenda. Nyonyo akabaka te. Nyonyo ngo. Bébé Lili. Otala imitation te. Nani? Nani? Imitation. Ah? Imitation. Omoni, tout ça eza Bellevue. Bellevue aye na titre film yango makasi lokola misanthropie. Siko etindi bato bakende koluka batitre ya makasi mpo baya kotiela biso, mpo so tokoma oloba ngo, toobandela ngo neti olobi nini, olobi komona ngo nini. Zela, luka ngo suna. Telobi komona ngo nini. Zela, kuna batya monga te. Kuna batiki kaka bango basala mpe bapesa mpe le meilleur te. Po anini? Kuna moto akokotya aza te. Ta problème nde ya coaching us olekaka na unadi. Nakoti boye, nakuti mare, nayebi ete nakuta mama elo esenga mpasi. Namoni bapersonne vivant avec handicap, bahandicap pene ya somo oyo ke moto aza na likolo moko. Jeune fille moko aye epa Bellevue mpo azwaka aide e naza na mosika, naotala ndeni enveloppe ebima, babeteli nga lisolo te. Siko mama apesi nga mokongo ntina koti, mama yebi te na koti ti aotraite makambo wana tu, bango nde baomona biso boye. Mais mare apesi mokongo na entrée, nabi te, cette dame, elle a un cœur boye. Ngai naoluka nde place ni oyo econcernaki Hermani na mosu ya komi ezalaka nani, soki ema komi ezalaka na ema, eh? Place ni oyo econcerne bango mibale, référence te, mais yo opesi bango valeur. Mama ese, mama Mida, mama bango international, mama international. Soki okotinaka ta YouTube na internet, tomona, tomona sex tap na ye. Jamusket aza wana. Nyonyo, bebe Lili. Bebe Lili wana, bebe Lili. Ekuba. Bo bebe Lili alata. Mamuteke, biloko ya mikuse ti po soki akoti dosa Herman ekozala mabe. Est-ce que eza mabe? Eza mabe ndeti na nini? Mpo Herman nde tomona sex tap ne ya anse no, tomona te, akabaka te. Ye ataka baculotte mikusu lokola bakanja, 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 kamata kpanga wana alati kaka, babwaki so mipende. Kamata mangbele. Mangbele, abwaki so mipende. Ye alingaka bilo ya mikuse mwa ntango aotiaka be toyeba te soki amonaka ke na taille ezotrahir, mais tosambaka ata na mipende. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge kotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Très heureux de vous savoir, vous êtes nombreux en train de suivre cette émission d'aujourd'hui. C'est avec plaisir, moi, votre humble serviteur, héritier Iboula, représentant valable Bayaka, l'homme de Beta Biloko, l'homme de Misala. Nayebi te boza tellement ebele bolingaka chaîne oyo Esther MM Télévision. Bosolo na Esther place oyo wapi tosololaka rien que du théâtre awa na bosolo na Esther. En tout cas bandeko tout baza ba abonné botikala vraiment ba abonné ba oyo nanu te ba s'abonner bo profiter ya ko s'abonner directement et puis merci beaucoup na le bon Dieu oyo asali nga na yo grâce pe ngolu ya komonana na tongo to na pokwa, ça dépend na heure oyo bokolanda biso. Bonjour to bonsoir na bino. Là directement je dis merci beaucoup à madame Esther Mavakala, mwana batu ya papa Gérard, motema ya mama Joséphine, pourquoi pas à Gina Mabiala, Gina Mabiala oyo aza kotala ngai. Merci aussi à Besengandela Mignonne, Besengandela Mignonne, tokomi dans la fin de l'année. Eh, tokomi dans la fin de l'année, yango eza kokende. Petit Daniel faut, eh, asa petit Besengandela Mignonne ekosala ngai kitoko na elengi. Merci aussi à Aris Moussafi oyo aza kotala ngai. Restaurant ezalaka kaka moko na kati ya ville ya Lyon, ezalaka restaurant biso na biso 5 étoiles epai ya vieux na ngai Sims, bazalaka ensemble na Eclipse Lomingo. Soki olingi otala ba émission Héritier Ibula na kimia ntango oza kolia bio, yaka na restaurant biso na biso 5 étoiles, esalaka kitoko na elengi. Ba bon retour à mon vieux, hein, azongi déjà na ville à Lyon kuna, aza déjà na nzela, donc mère boyamba vieux na nga na kimia po auti kolia biloko ya Congo. Donc bobatela nga vieux nde tokolobaka kino lelo tokomeka mpe kosolola na masolo ya théâtre. Ah, ezalaka sans complexe, toponaka te, totalaka te oyo aza likolo, aza se, non, ah, toyambaka motu nyonso. En tout cas merci na bandeko tout bazwi vraiment temps ya kolanda biso awa nde nakoloba tokomeka mpe kobeta masolo ya théâtre nyonso eza koleka. Herman Kasongo bakowela liso nini na bandeko na biso baoyo bazwami bongo na Europe, ba Anse Luzolo, qu'est-ce qui se passe? C'est comme si poto ya Ursule ecréé créé ba nuit na oyeba te eza nini. Nga nalingaka nde nayeba poso na okoma te, nalingaka nakoma. Bellevue Kandi oyo auti kopesa biso film représentant, film oyo bato tu basepeli nango, c'est le temps de l'air oyo toza nango, toza na période ya baélection, mais tomoni film wana eke de pair na makambo eza kosalama baélection. Tokomeka mpe kosolola yango. Mpe na deuxième film oyo eza bongo elandani, eza de surprise, tokomeka mpe kosolola mwa makambo eza mwa tellement tellement ebele. Na invité na nga oyo toza na ye awa na plateau, nayebi te bolingaka ye mingi na nkombo ya Jemima Ibele, gros bébé de la presse, mwasi kitoko ya mboka oyo. Mikolo azoboma nga fort que je Likolo dis naturel. Bonjour. Voilà, déjà bonjour à tout le monde au Botala biso sur Esther MM. Balanda biso pe, Et puis chez na GI Télévision. Voilà, je suis Je passe na GI Télévision. GI Télévision, donc Jemima Ibele TV. En tout cas, le plaisir est partagé, hein. Tant on a bientôt là, on a à peine 18 000 abonnés, non, Ah, matamale, ok. malé. Ah. Ce qu'on a, on a mis abonnés, on a fait pour activer cloche oya pour toutes wana. Ok. Pour que ça la ceux qui prennent monsieur Koti, Boko, Botali, Bozo partager et ça la fait énormément plaisir. Laissez-moi saluer, hein, elle s'appelle la Poutine de l'écriture. Ben, Vikondi, la patronne, maman Kioma, Kioma, mutatique écriture n'a défaut. Moi, c'est naturel, il y a moins d'angolo, il y a pas fossé, parce que c'est là quand même maël, mukwa bongo. Au capi de théâtre. Pardon? Babengi manganèse au capi de théâtre. Babengi manganèse, cobalt, or, diamant, manganèse. Donc, ah, nyonso. Ah. Moko moko ezanga wana un peu comme un sang. C'est Ok. Bevi Kondi la patronne. Eh, voilà, na pesi mbote. Et puis, na pesi mbote nanga makasi, makasi. Dans la grande H, Madame Sakina depuis Paris. Déjà, Kalamine Tozonga sous après, ça la grande pampa, Madame H Sakina, la grande, ba mbote ne yango. La maman chéra moi si, na pesi ba mbote na yo. Maman Hortense Koufi. Déjà au tiko zonga Londres. Depuis que nayaki pena bien gâté, Voilà quoi. famille libote. Nayaki bien. Ah. Anga pena nayaki bien. Ok. Mami ta dit na kala te moi collier ko koma. Nga nzaka pena mwana ba mama. Ozala na ba chance. Eh, maman Olia, Hortense on depuis olia quelque pa part à Karine Paris. Mokonzi. Omolia super belle vie. Nzamba zo. Eh, nga liaka pa Karine Mokonzi ti lelo, na liaka pa Bellevue ti naza ti lelo, na Olia pe pa na liaka Bellevue. pa Fat. Ah, non, maman basaka ba loso to na fin de l'année ya solo ko. Saka baloso eza lokola ke tozalaka nde gratification na mosala bosalaka. Mosala tosalaka te, mama atalaka ke non, naala yango ebele mpo ani nalesa napesa Jemima te. Kasi bosalelaki mpe mosala. Promotion, oui. Flèche aller. Kasi promotion. Tosala promotion. Eh, promotion. Babi oyo bino bofinga. Te, biso ofingaka te. Bino ofingaka. Nga afingaka te. Eh, mon éducation na manette oyo nalataka boye ekopermettre nga nafinga te. Ya solo wana. Eh, tosalaka mpenza baanalyse. Ah. Voilà, FM 4 fois boss. Depuis Paris, napesi mbote na JCM. Depuis quelque part. Je suis Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la fille qui dérange, la fille troublante, Maman Bordure. Voilà, Maman Bordure, lelo tokotuta bordure yango, okobeta betaka biloko ndenge ezalaka. En tout cas, bana Kimbanseke, boyebake molobeli na bino. Bato ebele koswa, hein. Ah. Te, nga aza candidat. Oza candidat numéro 20. Numéro 20. Eh. Ok, tokokoma wana, bana Kimbanseke, bovote mingi mingi. Molobeli na bino ya bana Kimbanseke, balobi Olga Wangata, numéro 343. Ouais, madame nous. 343, donc Olga Wangata, en tout cas, bovote massivement. Oh. Mopepa sika oyo ye, bovote, bopesa ye chance quoi. Net na bandal, bovote lenga Christelle Voangadi. Na bandal. Bavote. Honorable. Voilà, Jemima Ibele, temps de jeu par rapport ya ndenge makambo eza kokende to na période électorale déjà, pour na yo un mot na yo ton message na ba compatriotes nyonso ba Rolanda. To voter utile. OK. To voter moto to moni kaza capable ya ko défendre biso. OK. Non pour la polo, non pour la loso, non pour la 10 000 francs, pour la 20 000, pour la combien. Tala que moto na voter, est-ce que on a capable de ko lobelanga? Akolobela social, akolobela environnement, akolobela makambo ba scolarité, akolobela makambo nyonso. So omoni moyen te, fana ndako ko voter te, pour conscience nous la libre. Mais tu te sens que so na voter moto na za déçu te. Vas-y. Net nga na voter Christelle Voanga pour auteur ko azaki député na moni makambo asalaki. Na parlement pas salé mamba bien. Abane ko défendre nga mona talaki ndeni a obeta bato ya Rwanda biloko nga mona te eh moi moi so banga te. Abeta biloko. Oh, elle a été elle a été Miss francophone. Mbalama comme député. Et puis elle nous défend là-bas. Donc elle est la valeur sûre. Na Kinshasa a honnête na biso a na Bandal. C'est Christelle Voanga. Voilà, en tout cas, voter utile quand on est Jemima Ibela outi koloba boni basango ya Bellevue Kandi. Maman va bien, maman va très bien, maman elle est là toujours au four et au moulin. Et ça mokumba o apenza ba pesa ye charge ya ko mema théâtre congolais au bon port. Donc c'est l'artiste qui amène le cinéma congolais au bon port. Elle s'appelle Bellevue Kandi la patronne. Elle a l'écriture, elle a l'art dans le sang, elle a tout en fait. Elle a l'intelligence, elle a la sagesse, elle a la vie de prière. Donc elle est tout. Donc à Sawana et puis et le mot c'est passé. Nake na restaurant, joue en on a ben on lièvre le coca ya restaurant. Pour ma kayabo basala kuna c'est pas pareil. Nake na kosumba restaurant, na koti bo na kuti mère, na ebete na kuta maman. Et le senga passe na moni ba personne vivant avec handicap. Ba handicap mais pena ya somme OK mutu aza likolo moko, jeune fille moko. Aye pas Bellevue. Po azwaka aide. Et nazala musika na otandeni enveloppe ebima. Ba beteli nga lisolo te. Parce que maman pesi nga mukongo, ti na koti maman ebite na koti. Ti a traité makambo wana tout bango nde ba omona biso boye. Mais ma mère a pesi mukongo na entrée. Na bite cette dame, elle a un cœur. A osala ebele. OK, et mérite to pesi ba merci. Eh et mérite ma finga te. Et mérite to valoriser parce que on a belle vie, on a de la chance de la voir. Avec ce cœur-là, tolobi te que ba comédien musu bazalaka na mbongo te, bazalaka na bango na mbongo mais bakabaka nde te. Ba comédien musu bana ba mbongo mais Mais bakabaka bakabaka nde te. Ba mona kama ba 100 francs na bango. Bakabaka ta. Oh, na kaba to bakabaka pena na bana basi. Oh, yaya. To classé bien. Tangela ata deux personnes bakabaka na bana basi misato. C'est trois. Trois. Eh, non, tant calmement, on en parle Tangela matin. nga, tangela Ben, vu qu'on dit la patronne au sommet des sommets. Il y a mis balai. Deuxième personne, c'est dit dans la douce. Troisième. Troisième, c'est Renate Ifokundaya. Ah, Oh, Renate mais na Ifokunda, clair. pe so ba mbote. Oh. Ndasi na kutena ya dit. Son azu mukie $100. Son azu mukie. Ya la dine. Dine na la douce. Oh. Na biso. Bata ba basi oyo, baza na motema kokaba. Neti Renate Ifoku abatama. Patronne mabatama. Parce que ebele baza wana bo osati abotama na kokaba te moko. Aka Ebele. aka majorette. Tanga na ta misato bakaba te. Hein? Tanga na ta misato bakaba te. Aïe aïe aïe. Eza nango mabe te, eza kofinga te, kokaba eza makambo ya kofinga te. Neti Jamusket akabaka te. Jamusket nesuna. Nyonyo. Oh. Babiloko ya place oyo bando omema nga na émission bandi bien te, place bando okenda. Nyonyo akabaka te. Nyonyo ngo Bébé Lili akabaka te. Ye ataka baculotte mikusu lokola bakanja. Bakanja, bakanja, kabata panga. Wana alati kaka babwaki so mipende. Kamata mangbele. Mangbele, abwaki so mipende. Ye alingaka biloko ya mikuse. Wana ntango aotia kaka bato. Bato soki amonaka ke na taille ezotrahir, mais tosambaka ata na mipende. Na binzambe pe ya sonne Masirika lamuka yaya. Masirika nzambe fati kola bomoi. Po soki olati culotte, bebe nga bazolata yango te. Masirika pena pe ya sonne, ateli pena jipa mokuse, roba mokuse, yo olata. So bebe nga na Amour, amour, ateli roba mokuse, yo olata. Eh? Amour a chic choc. Mama na nga nzambe na nga nzambe na nga. Davina Apwa, alateli roba mokuse, yo kotelema. Sikoyo lokola bango balata susu te, pe ya sonne Masirika kenda okoma tosoka ba majorette. Makolo yango pe esi ekumba. Wana nani? Osati ke makolo ekomi ya âge ya moto akokende Wana ba nani? ménopause. Jemima. Ba se-, oh, moto Oyo, alataka oyo kwa eza, ye oyo ba. eza sous promotion. Jamusket aza wana. Na théâtre ekomi Nyonyo, moto Jamusket. Bébé Lili. Bébé Lili. Wana bébé Lili. Ekuba. Bo bébé Lili alata nde. Mamu Teke biloko ya mikuse ti. Bo Mamu Teke alata nde. Mamu Teke? Azalaka trop mécanique. Mamu Teke asala Très agité. Ala groupe ni. Groupe? Ah. Asala théâtre te. Mamu Teke, bon Mamu Teke asala théâtre te. Soki ozo comparer na Bellevue nde. Pona mona ke na YouTube. Aza ayaka asala biloko mona YouTube, mais azalaka théâtre te. Ba biloko asalaka na YouTube ya Te eza théâtre te, ya pe série te. Pona yo théâtre eza nini? Oyo asalaka eza théâtre te, oyo Bellevue asala eza Parce que théâtre. captivateur, même Ya solo. tosala dissertation, introduction, développement, la conclusion. Ok. Quand on monte le dès le début, on comprend que oh, pendant la carte introduction. Ok. Tant à développer, on comprend. Parce que y a yé la biloko na salaka, même au bandé bandé na suka, on comprend sans ses athées. Mais sur Qui tant tchaka tchaka lingomba, Mais tant comment olobi ça la boye, rani? tant outi oloba Na boye. théâtre azata. Par rapport à film oyo bouti kosala avant oyo outi okota oyo représentant. Tant oloba bongo. Ça dure que non pour na bino omoni que non Bellevue m'a tapé fort na film wana. Eh. Po akoti vraiment maman Eh. ko eza actualité. Eh, c'est Mais ça c'est bon, l'artiste. nena, ezalaka nini pa Bellevue? L'intelligence. Ah. La sagesse. Asalaka ba biloko MC nge koma. Asalela ngo film. C'est To mona asala kin makambo to na batina pe. Eh. Ça veut dire que non muto yo avant ko sala musala na ye abuka mabolongo ni na scène. Ye pe ba komelaka ba film. Azui inspiration te. Biso toza ta na problème te ya mutu akoma film na Bellevue TV. Na Candy Star oui. Ok. Oko akopesa mutu nini oyo asali film na Candy Star. Ok. Mais na Bellevue TV mama ye moko akomaka. Toza ta na problème te. Ok. Ana problème écriture te. Ana problème eloko te. Est-ce que tu, est-ce qu'on se fait comprendre? Na Orlando très bien, bato ba Orlando ba Oh. comprendre. Yaya. Bellevue tanga moi soki odosambela Nzambe, apesa vision, apesa na provision. Provision, yeah. Eloko asala pa Bellevue, apesa ye vision. Elle a été la première comédienne qui a osé après les Nana Takaza, après les Echo RDC, après les Top Vision. Ok. Elle a osé place bateau babane ko banga. Abina koti makambango, nata ndenge sala. Voilà. Et aujourd'hui so bato ba ngwata les pas. Lelo balanda. C'est grâce à Bellevue. Grâce à Elle met Bellevue. oh ben oui, ba benga ye la marraine. Ba benga ye marraine. Moto a détruit théâtre, Ba bo ba benga benga la marraine. Ko détruit théâtre la Ba ndenge bazo nini détruit ya théâtre, ya. so apesi mutu mbongo alingi take tourner na groupe mosusu. Bokosi. Bokosi to monaka batu oyo soki ba tourner kuna pas l'autre là. Ndenge nini ba ba un soir ba sur place to lingi na biso te. Na mutu na biso te. Bokotiela ye poison, bokosalela ye boto monaka batu basala ba campagne na mabe. Biso na mutu mote a jouer pas na biso akenda kuna créer problème. Ok. Nanu te. Ah, Po bakendaka eza pe. contraire te, Oh, mabolo yaya, ba na ngai. mama makambo lelo a jouer na surprise non? A te ko jouer na film moko kuna et créer problème wana. Ah. Et créer Bon, wana. na bango ebi titre yango te. Non, natalaka mpenza te. Nayebi film toza nango sikoyo, toyaka na deux films oyo esala succès sikoyo. Ezali surprise na Taciturne deuxième saison ya Dinana la douce. Otala imitation te. Nani? Hein? Nani? Imitation. Ah? Imitation. Omoni tout ça eza Bellevue. Bellevue aye na titre film mo makasi lokola misanthropie. Ok. Siko etindi bato bakende koluka ba titre ya makasi mpo baya kotiela biso. Mpo so tokoma oloba yango, toobandela yango neti olobi nini, olobi komona nini. Zela, luka yango suna. Tolobi komona nini. Zela. Yaya. Toya kobeta. Tala, Bevi akotisa biso na dictionnaire. Totala misanthropie. Hey! Personne qui a un caractère aîné, personne qui est distant, personne oyo aza aigri. Totala boye, tobi ntanga nayebaka misanthropie te. Likolo ya Bevi nayeba yango. Inintention. Ah. Inattention plutôt. Omoni, yo moko ozokoka te koloba ngo bien te. Inattention, voilà, nazwango sikoyo, inattention. Nde nani, nde nini, nde eloko nini? Bon, film yango oyeba yango te. Nde basali nini? O mama makambo ajoue yango te. Mama makambo mpe aza. Nalakisa yango, ye mpe ajoua mpa na bino te. Ah, omeki créa nango problème te. Namoni Omar awa. Acréa nango problème te. Age Omar, big up. Namoni mpe ya Dodo aza wana. Mwana papa nanga Caleb, Melina Mbombo. Ecréa problème te. Avant no Melina Mbombo aza, tolongoli basirop, tolongoli na biloko na asalaka ya ba art, ba art classique, parce que ye asalaka mpena bathéâtre, ba world. Melina apena artiste wana, tobukana te. C'est David nde moto abengaka ye na film oyo ezalaka nini, yaka nini, oyo Dinana azalaka ndie aa na bambongo na ye, azwaka na ndenge moko boye, ye na Julien ba se trompe nde kini makambo ezalaka film yango awa. Batitre ebele oyo sikoyo, bango mibale baenvie sikoyo Dinana, esindi ke Julien ke kosimba kisi, bapesi ye bacondition. Titre nango ezoya, eoya, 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 eoya. Bafilm eleki ebele. Eoya. Après sikoyo, après sikoyo kaka film wana nde bakobenga sikoyo Melina Mbongo. Bango bazela Bevi, asa Bevi azwi maaloso yo nabungaki ti Bevi abengi ajoue bomwa. Bango mpe kuna bazongisa bato ebele. Neti banani? Tomoni ba Alimati ya Ngando, tomoni bino ntango botie mama Loso, azwi Alimati ya Ngando, ye wana aza koincarne, c'est ça. Ajoue na posa. Ajoue bien. Ajoue ti. Oui, eza mwana pa mwana moyombe gauche. Bongo ajoue mabe? Te, natali te. Bo botalaka baninga te ndeni. Yaya, nga naza wana 16h30 ngingon, naza na 16h30. Ah, le temps de la fin. Tala, naza wana be ngingon 16h30, nota film na biso. Après wana natali Dina na la douce, na otala lisusu nani, yaya? Otala histoire oyo, comprendre. Chaban, otalaka ete? Bagag, oui, je regarde. Tala mpe bagag ya Jérémi. Ye no bafilm te, na bagag na ye c'est bon. Azoya. Azalaka déjà. Mami mpe azali na libala ne. Abali ta. Ezalaki ni eza théâtre. Gag. Ezalaki gag. Libala nani? Ya Jérémi. Neti so mami, so neti Jérémi abali, mami fa azala. Oh, soki abali, mami fa azala. Oh. Mais omona mpe ke non, azomata. Aokende, aomata. Baza bana oyo babimi mpa Bellevie. Mwana ye, mwana Bellevie, Bellevie mama na ye. Mpo natalaki émission na ye moko, aloba ete non, film moto abimisa ye maboye na nzonzinga ezalaka Bellevie. Aza reconnaissant. Areconnaissant. Je suis reconnaissant mpona bolamu ya Bellevie ya abimisanga. Ata baluki baluki, moto abimisela makolo ya YouTube na maternité ya YouTube, moto aboti eza Bellevie. Aboti suna Bellevie. Aboti Ronel. Ronel Kosi. Après? Aboti Maria. Aboti Amina. Aboti Francisca. Aboti Junior. Aboti Presley. Lelo boye Presley aza Regina Daniel alobi. Presley. Te, nga naka fier. Regina Daniel alobi, c'est Presley. Mwana bootala lelo boye, mpo Kongo eyeba bavaleur ya bato te. Presley wana na Nigeria, industrie ya Nigeria bazwi kaka Presley. Yaya, on va tolobele, mais lokwa bondima, bondima teke Bevi moto asali ye, lokwa boza motema mabe. Vous ne comprenez pas que non, Bevi a su remarquer le talent qui est caché dedans. Na kati ya mwana na mokie. Elle n'était pas comme ça. Elle n'était pas comme ça. Elle grandit. Na mosala oyo Bevi olakise. Tala mwana joua aveugle. Tala mokolo aveugle okenga na lisu, mwana akengela te. Ah. Oh. Mwana akengela te. Yaya, il faut assister parce que Bevi azokote na nini, jour ya tournage ya olela. Bellevie moko akocha. Ya olela. Bellevie moko akocha. Mama na nga Jemima Ibele. Beta na biloko ko. Bellevie soki azocoache na tournage, tu vas pleurer. Ah, ok. C'est quoi wana, artiste ojoue ayepa na abi, omoni ndenge osala na osala no mabe te, atuni osiko question: est ce que nakobakiselo boye? Donc ayebi avec politesse, ayebi ke oza artiste au départ. Donc akoki koimpose yo te parce que eza chaîne nini na ye oye kojoue epa na ye. Non, mais alobi na yo boye eloko moko, alobi na yo ojoue na yo bien, mais est ce que nakoki kobakisela yo boye, est ce que okosalela nga boye, est ce que okozongisela nga boye. Ya babengaki ici chez nous on dirige, on contrôle, on gère. Et pas biso di blabla eleka te, plagia mpe eleka te. Plagia mpe eza te. Plagia eza te. Mais sikoyo ona te, plagia eza te. Mais remarque, tikala loba. Loba na yo basi. Est-ce que ya Pierrot na Gesho ba jouer yango mpe place mosusu? Oyoki esimba te nde esimba na Bellevue TV. Voilà, Parce que il y a, SB. parce que il y a Voilà, une, parce SB. qu'il y a une personne qui est dans le noir. Elle est là, en fait, derrière la caméra. Pierrot, vas-y, vas-y, vas-y. Ba biloko bato Gesho, batomboka vas-y, yango ya vas-y, mambo vas-y. loba oyo. Pierrot, mata, mata, Jemima mata. Ibele. Gesho, mata, mata, Jemima mata. Ibele. Tu sens que Jemima Ibele. Ah, tu ozobeta sens biloko que na otinda yo. Tu sens que coaching. Ah. Yaya. Donc mamutu bagesho basalaka wana na Pierrot, Bellevue mutu atindaka bango basalaka bongo. Yaya, baza ba artiste. Ah. Siko dio wana bébé akatiaka mwa munga moko do. Soko kuna batiaka munga te. Kuna batiki kaka bango basala, mpe bapesa mpe le meilleur te. Po anini kuna moto akokocha aza te. Ah. Ta problème nde ya coaching, yo est-ce olekaka na Inadi? Ibele ye mpe aleka na Inadi. Dis-moi un peu. Aleka. Tu es passé dans l'Ina? Aleka. Azalaka mwana Ina. Vraiment soki nazalaka mwana Ina, vraiment nayebi te quoi. Soki nga vraiment nazalaka mwana Ina, Voilà. vraiment quoi. Merci beaucoup Eh. par rapport à nous défendre Bellevue avec toute ton énergie. Oh. Et là, ça marche, non? Au lieu de bien connu. Kolia kutu te, Oh, là oh, où il y a ça- les, tonton primé ba valeur. Mais ma valeur, valeur, Tonton valeur primé na ba théâtre, ça va valeur. Bellevue Kandi. Valeur na théâtre, ça Valeur va. na théâtre, ça va Bellevue, hein? Mais oui. Ndi nana za valeur. Voilà. Et bakata za valeur. Voilà. Maman top za valeur. Voilà. Mais oui. Ici, pêcheur en black là, za valeur. Voilà. Mais oui. Merci beaucoup pour reconnaître directement. Moto eza kopela Herman Kasongo na Ansu Luzolo. Nayebi te ezaka mpona voyage ya Ursule ou bien eza nini? Déjà dossier wana normalement nazalaki na besoin koloba yango te. Parce que Tokoanalyse soki kaka. na débordé ekopesa mpena kitoko te. Bato faut baretenir eloko moko. Président Hans Luzolo, c'est mon grand frère, mwana ya papa na nga Caleb. Donc place oyo baosala mabe eza mpasi mpona vanda calme. Voilà. Koyamba Ursule na poto nde bakendaki kosala dîner wana, natala yango du début jusqu'à la fin, namoni mabe mo bandeko basala ye te. Eya mpo ma disponibilité ya mutu mosusu na temps oyo mama na bango ayaka mosusu, ye nde azalaki disponible te parce que ayosala makambo na ye. Ursule ake juste kaka mpona voyage mono ya Arena. Ursule akoma bavoyage moko privé après baconcert ya Aigle oyo. Après akoma keske bavoyage nde moko privé, mais ndenge okende boye eza kaka bapréparatif Arena, asala makambo ya mutu oyo esalaki ke non, azwela ye visa. Ozo comprendre? Na ndenge ya normal, bandeko na ye baye koyamba yamba bango. Bandeko wana bomona bango tu bazigura banani tu bajouer na bango awa na Kinshasa awa ti na batiti kalu, bamajor, Banzonzi. baalpha Bokole. Alpha Bokole. Bandeko wana kaka bazali. Ba-Armelou. Pourquoi cette différence? Pourquoi bokabwana boye? Ekomi lokola Ursule ndenge aza bongo, bayambaki na bato boye. Ngai na oluka nde place ni oyo econcernaki Hermani na mosu ya komi ezalaka nani, soki Ema komi ezalaka na Era. Ema, eh? Era. Eh, place ni oyo econcerne bango mibale. Era pa asala théâtre. Nayebaka position na ye te. E moko akoti politique abimi, e moko akoti nini bo abimi. Donc ye ambwataka nyonso na TikTok. E Herman ndenge aza bongo concernant ke wana aza frère na nga. Bango mibale baza bafrère na nga. Soki bango baa na problème na Era, nga akokota te. Et puis Ursule bayambi nani? Bayambi mwana ya papa na ngai Elombe. Bayambi individu te, bayambi inconnu te. Yango na oloba, ebele ya bana papa Elombe baza bahypocrite. Na ndenge nini baya bahypocrite? Na ndenge nini? Batikala ya kolingana te. Omoto papa Elombe aozwa mosala na ye ava babanda tournage, basali prière: tozala uni, tosala mosala, tosangana, Na mosala ezala mitema. boye. Bazalaka unité dès le départ. Siko bazanga nde baoccasion. Po soki otali badeba yango eyotourne kaka tutu ya bana ye, batikala kolingana te. Mais c'est comme si na théâtre moto ezopelaka koto ya groupe Simba. Parce que bango mpe kaka basimbi théâtre. Basimbi théâtre. Eh. Ah. Bango mpe kaka basimbi théâtre. Kote kuna Dacosta mpe asimbi, kote kuna Gere asimbi, kote kuna Bellevie, kote kuna eh, nani eh, Irsi Peshanga asimbi. Donc bazali bien préparé, on pourrait dire. Oh, papa, oh. Papa akotaki bango mpo na relève ya lobi, mpo yebike lobi ngai nakokóma na nga politicien. Siko bango nde bazala fierté na nga. Siko akotiaka bango na mabe oyo ekomi te, parce que bamama mibimba ya mikolo bandimi bazala bamikala ya bacomédienne. Oh. Bamama ngai nakokama mutu osalisi anniversaire na yo, oza mama mobimba na kati ya anniversaire bokomi kokumisa mutu moko bese eza anniversaire na ye. Faso osala nga soni, faso osala nga pasi. Est ce que yo miyebaka na théâtre? Ye mpe aza mpe kaka mwa mwasi. Est ce que miyebaka valeur no na théâtre? Anniversaire na yo bokomi kokumisa no mutu mosusu ayeki anniversaire na ye, ayeki anniversaire na ye. La tête tourne autour. Voilà. Ngai Herman nde abongo na okota dossier ne te. Naloba bango bien, nakota dossier Herman te. Po soki akoti dossier Herman ekozala mabe. Est-ce que ezala mabe? Ezala mabe ndeti na nini? Po Herman nde te tomona sex tape ne ya anse no tomona te. Bomona nini? E sex tape na ye. Beta na biloko. Tomona no ya anse te. Bomona lobango bien, bomona mutaka ya Herman Kasi. Ngai akoka koloba biloko ya bongo te. Eza mutaka la, eza lingala. Ngai mon éducation epemzanga biloko ya bona loba. Ba loba nini? Ngai bati ba sex tape. Te bato mosusu ba comprendre te. Ah. Tomona ye. Tomona ye. Ok, ya anse bomona nini? Tomona te. Toala mwa tokoyeba kosala débat yango kitoko te. Faut tomona mpe ya président Hans, tocompare mpe na Herman, donc totie na balance, tobi wow. Bango mibale na akozala mokolo. Na age nani Hans? Hans aza yaya. Ah yaya na ye. Bango mibale na abima liboso. Hans mpe kaka. Hans Luzolo. Hans Luzolo abima na film moko ya Titi Kalobo ya Nzonzi. Abima kala. Akenda Afrique du Sud. Herman mpe aza mwana papa Elomé, mais Herman mpe asali trop na monde ya théâtre. Ape na ba oui ana bana abimisi na théâtre. Asinda na bana te. Aza moto akokoya koya koya. Aza na bana te. Aza bongo atikala kosala groupe moko te keno abanda kobimisa bana. Mais babengaki président Hans. Poani président. Eh parce que so moto aza obi so moto aza ala orani yo moko obenge président sako obengi président. Ah, oza na 11 na. Eh mais nga siko Herman akobenge président Herman te. Poani. Babenga Herman. Oh, na ndeni. Parce que pa na nga azo peser net ne mona Hans te. Da papa ndo mona mutaka ne mo peser su eza te. Mais oui, po aza président moto abimisi bato fo opesa bato baeloge ndenge oloba ebana mpe bakotomboka. Namona mutaka ya Herman nasepela te. Tokota na domaine wana te, toloba makambo eza important. Ngai nde naza bongo, naza na badémarche naosala mpona c'est mon frère. Et puis oloba okanga miso. Il faut na aide ye mpo naozongisa image yango nde namonaka. Ndenge omonaka ye ese bakobalancele te. Ngai alingi asalanga défi akoma na niveau ya PM mpona ngai na kosepela nde moni okanga miso mpona olinga komona bato mosusu te nde baotala ngai nde naoloba makambo na émission yango mona okanga kaka bamiso mpona betala no biloko. Je comprends, c'est mon frère. Ngai nalobi na era boye, era na kati ya limunu wana obi kozalaka na le sang ya Karine, le sang nabenga yango makila. Oh. Karine mo aloba lesa makila. Alesa makila. Oh. Yango etroublaka era. Mutu oza wapi au fait? Azalaka wapi? Makambo ya politique aye alobi, makambo ya bacomédien aye alobi, makambo ya bamusicien aye alobi. Finalement place no ozalaka ezalaka wapi? Actualité, actualité. Siko ndenge aza bongo ayebisanga problème ni oyo baza nango na Hans mpe problème nini baza yango na Duchesse. E makambo ya bacomédien atika Herman na Duchesse na baanse baswana na bango, baa bandeko babongisa na bango lobi. Oh, nanga ndimake bandike ebetama entre Hans na 2 minutes lelo mpe babala esika baomela mpe babi chinchi chinchi babetani chinchi. Nanga ndima yango kene Hans na 2 minutes basolola. Nani andimaka yango? Babiloko balobama na TV babimisa na biloko. Mais président Zigura, papa Henri mobala lolendo basalaki bakisi, c'est la famille. Bango basololi, bafali basali dîner, baza wana boye bazoseka bazosolola. Lobi mpe tomona mpe Herman Kasongo mpe na Hans basololi lisusu pour montrer que c'est la famille, la famille est sacrée. Neti biso na bacomédie, na bachroniqueur, bachroniqueuse, tobeba na biso na biso, mais biso tosolola na biso kaka tobongisaka parce que eza famille. Parce que yo motu moko oza neya ojoue théâtre te eloko te oye okoti na kati ya dossier na bango. Et puis pour votre information, ba voice tout oyo ezobima oyo ezotambola na réseaux sociaux oyo Herman abimisi atindeli Hans, Hans abloka déjà kala. Oh. Donc Hans atikala komona yango te. Ah, tika oloba. Dieu m'a-t-on parlé naa na nango Ok. naa nango Hans atikala. Komona voice wana te. Anse akomeli ye mpe azo répondre, anse abloqué. Après soki oyo asali voice moko préparé mpo après voice oyo napanza kongo nakoma mobali lokola Herman kosamaka moka basi pwani. Asamba moloko ya basi. Mais oui, olobeli ndeko no likambo oyo tuna ba ese pwani. Ese alokola kibuki ta mokusa nga na mokusa me aleki ese. Sala ba ese bato bapelisa moto. Oh, bango bapelisi ti. Eh. Mida ana poto ata chirurgie ya likolo kosa te. Ah, non, non. Mida Kokota na domaine wana te. Awangana roi David po alingi roi David amokuse mais amobali. A ex na yo. Il faut Roi David admettre. na bana mikolo. Ben oui. Ah, pe moto andimi na émission alobi o napesi merci na mama Ese, na mama Mida, na mama Mamumulu, mamu international mpona mosala basalelanga. Mama mosala nini basalelaka? Mosala mafinga. Mosala bafinga ba collègue no ya mosala bosala ba théâtre. Yango oyo ozwi courage ya ko remercier bango. Kosala ba sortie médiatique te oyeba koloba te. Chaque sortie médiatique no obetaka toujours bandiade. Batuno babino olobi nini ke no au monde ya ba théâtre ya ba internet eza monde moko nini virtuel moyen to gérer ba fan ezalaka te. Or tomona Fally a gérer ba fan na ye. Tomonaka Ferre a gérer ba fan na ye. Bagolo ya malembe. Ba Fally aloba ngo mpona Robino Mundibu. Mais yo lobi ke yo ko gérer ba fan na yo te. Parce que nga na yebaka te ke makambo ya ese balobaka na TV na ba mille yo yoka yango. Ou bien otalaka yango. Parce que naye ko comprendre ko pesa bango merci. Obenga bango mama Mida. Mida abengami mama. Nga nzambe, on est Naza ba mama. suite. Mama ese makambo bafinga ba papa, ba bafinga ba, ba bafinga même na bo, na, na sexe ya, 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 ya ba comédien. Ba finga ba bêtise, ba nini, ba mama te. Ba na éducation bango ba ko pesa na bana ya lelo ba obima na théâtre, na internet. Ba ba, ba, ba référence te. Mais yo pesa bango valeur mama ese, mama Mida, mama Eza mamu, kobanga mama to nini? international. Eza kobanga. Mama international soki okoti na kati ya YouTube na internet, tomona sex tape na ye. Ye mpe ezalaka. Ezalako. Ba efface te. Eza. Pesanga non. Nzamba. Ezali. Pesanga. Voilà. Pesanga nini? Site nini? Comment Nani? chaîne on place la chambre? Ah, le courant est le, Voilà, le courant courant va peut mal. kei, donc, na Eh, sera, mais moi, qu'est-ce mouli que le c'est koti. Ndeni? Le courant va mal. Toko mo kena biso pe na suka, j'ai mai bele lembisa. Lembisa. Te courant de Na bi kei. courant kei, mais lembisa siko courant kei, mais lembisa. Toko mi na suka. Na bandeko tout balandi yo, pesa biso programme à Belvi Kandi. Programme à Belvi Kandi 16h30 film ya biso côté surprise. Na kati ya surprise. Septième épisode. Oui, na kati ya surprise. Erreur moko ya mokie oyo biso tosala yango toyebaka te ke lobi ekozela so ya problème. Eloko JR asali. Donc ozalaki nano na eloko te, bakuni papa na place ya pasi. Ntango omoni mbongo bino odéterre ye, okoki kotia ye place ya nécropole. Nécropole. Or oyebi te ke na ndenge ya famille ya coutume, osali mabe. Mabe makasi. Olamusi sorcellerie moko boye sans ke oyeba. Oyeba, ok. Osali yango mpe oza na bonzambe te. Parce que eza erreur oyo bato basalaka yango sans pourtant le savoir. Yango eloko oyo mama mère afungoli biso mémoire. Ah, oh, JF ala sala ndeni. Ah, loka papa na nga bakundaki kuna bon. Lo ate ya mabe mais nasala eta pierre tombale. Oh, arrangeant, po Na ezalaka, arrangeant oh, ngo, embellir yango, ezalaka mais yo longoli moto akomi da mikuwa, olongoli et puis o changer na cercueil. Ah, non, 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 non. Donc JR akela asali matala na moko par rapport akomi na mbongo, na azalaki siko na zui. Na zui. Problème ni yango wana. Na Total la lendo. surprise ni oyo ezela JR. Ok. Toke siko côté ya Dacosta, aza mobali moko oyo aza misu mai mai, misu blé. Mwasi Cousin azo nini na manipuler. cousine basimbanaka ba nzoto bongo. Te ezalaka te. Cousine, cousine ye alongolaka cousine elamba tina peme, eloko peme na, peme na soutien. Ezala te. Parce que aveuglement wana, heureusement Gingombe aza wana, asa comprendre qu'il y a quelque chose. Tu ne vois pas. Et puis Vini. Vini, faut faire très attention na ngai. Oh, na ndeni. Vini akomesa na ba rôle trop. Ah. Et comme kolata identité na ye. Ok. Vini okomi komesa ba rôle moko boye ya mokama kama mabe. Do ba rôle moko boye, hein, kolinga basi ya batu. Ba biloko moko oyo topesanga kanda. Asambela pe makasi, hein. Nani? Po ba biloko mo pe landaka. Eh! Non, Vini nga na osepela no sute. Non, omoni nga na otoloba na sute, ata tokutani. Eya nango rôle mopesi nga kanda makasi. Ah. Moto mosusu apesi nga kanda mo na film oyo lokola Mama Milo aza te. Mama Milo, Mama Milo, yo osepela eloko ozosala wana mpona basala soki obotaki mwana moko ya mwasi. Oboyela Belvi nini? Oyebi biloko ya film ya Belvi epesaka nga kanda ndenge ya solo, eh. Lelo nalinga mia ntango Pe namoni asala- mpe otomboki Te, nalinga mia soki osala casting nini nazala pembeni wana te. Ah, poko okole moto na Te, nzoto. namona nde esukisanga motema. Ok. Oh, Mami Milo, olongoli mpe, alongoli, oyoka longola mpe na Belvi alliance boye. Makasi mpe, boso ozokisaka na ndenge ya solo. Tobuki ye mosapi. Ah, mpe boso obukaki mosapi na ndenge ya solo, nga na nga suka no wapi? Kitoko. Ngai nga suka na mamilo wapi? Soki abukaki pena Bellevue mosapi na nga so. Eza eza makambo ya scène osani. Après batie batie plaque. Eh, eh nga simba te. Oh, esimba te. Eh, toko tobima na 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 film. Oh. Film yango osila. Non non non. Ne touchez pas à mes oins. C'est wana oza so artiste te. Ne touchez pas à mon oin. Wana oza so artiste te. Bellevue c'est mon oin. Ah, alors ne touchez pas. Ba toucher te. Surprise, ça continue. Aujourd'hui, c'est le septième épisode. Voilà. Tokei na bino ata ba 9. Tokei na bino. La déception n'est pas Bellevue TV. Ok. Ici, c'est les reflets de bonne morale. Voilà. Ici, on dirige, on gère. Voilà. Tala, est-ce que Bellevue TV a la référence? baosala bafilme fo batala nao Bellevue TV ndeni eleka histoire akoma ndeni basali biloko oyo eza koma kopi tala yango bien otalaka filme moto soki tokoma te tala kuna bien okope kenda filme ya so moto soki tokoma ye amodifie kaka moke siko yaya ye yo moto okoma filme kuna inspiration esili yani akoma filme yaya akoma filme inspiration esili ah vie na biso nani euh, natangaka kombo ya bato awa te pardon nalingi na nga te tokati émission eh, eh, bon tokomi na suka napesi mbote na docteur Mogijo parce que azobongisa batin ah. Batin bato ezobonga makasi bokende pa docteur Mogijo a na bandal. Yo mpo okendaka kuna te par rapport à batin bacomédie ebele ebebi yaya ah. So balongoli bamakeup ba 5 couche batiaka wana boye caméra epanzani. Oh oh, Belvis naturel ya kojouer, Dinana naturel ya kojouer, Irsi naturel ya kojouer. Bamisusu batia bamakeup 5 couche, 10 couche, elekomi kilo apatisi ngelingeli. So bayebisi alela moyama ya miso ekiti. Soki ekiti kaka ba elongoli couche nyonso. Voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. Po banga etika batrace banzela. Ibele, tokomi na suka. Nga mpe nasalaka expérience wana jour moko. Yebo otyaka makeup? Natie makeup ya natiaka. Oyo eza yango, naza mouchoir, nazomeka normal nazomeka oyo lelo. Natie oyo, natie fond de teint normal, natie ba makeup te. Sikoyo natie yango boye, naleli, natie etangi boye do do na makambo exayebisinga nanga mare namoni nde bote elongo. Natie, nameki biloko mamu muteke, nasuka wani, nameki biloko yaya, nameki biloko fia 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 cancer, fia cancer. Au moins eloko tosala tout à l'heure. Fia cancer. Eloko tosala tout à l'heure, biloko nde ebongeli oyo yango wana, oyo ebongeli oyo te. Nasali nini? Makambo oyo tosala tout à l'heure, ndenge todécortiquele bato film ya surprise yani place oyo Jemima Ebele bato balingelaka. Mais je suis la fille qui dérange. Voilà, basalutation ya bandeko to balandi yo. Ntango nasala émission, nayaka kosala motu plaisir te. Basalutation ya ntango otala ngai, soki obela attention, soki emataka, yeba kozala na mai pembeni, omelaka ekita. Baremerciement. Soki tension ekitaka, zala na likaya. Tokomi na suka. Ben oui, je ne suis pas venu mpona komelisa mabelo. Hein? Ben ouais, je suis là pour te mettre. Hein? Oh, mais ça n'a parler. Bon, bien, mikolo mama babordi. Ntango bawatutelaka mare nanga babordi, basala yango ndeni. Bon, net il faut tromper bino air mo mpona zoka pene likambo ya parent nanga. Omoni likambo ya parent nanga na tie pena koto na bi papu, excuse moi. Na bi chéri, excuse moi. Po so nasengi pardon bonga ba oui, c'est ton travail. Na tie na makambo. Wana chéri. Mon amour, mon cœur. Comment? Oh, bébé nanga. Pesaka ye mbote. Mon amour, my honey. Hello, how are you? Are you fine? Ah, na poto. Totinda bango bakeluka. Are you fine? Bonjour. Voilà, baremerciement, tokomi na suka. Je suis arrivé à la fin de cette émission. Merci na carte de kitoko ya biso. Two guys. Eh, two guys. Two guys. Na anglais, two guys. C'est en English. Ouais, two guys. Two guys. En diagonale avec Bichulix. Quand tu veux descendre vers Bichulix, maintenant tu regardes en face. En diagonale. Voilà, tu vas voir two guys. Voilà. Merci beaucoup. Marabiso kitoko na merci, merci na Héritier Ibula. Merci. Merci beaucoup na assistance ya papa la Migra, merci beaucoup na assistance ya Exode Mikebi. Merci beaucoup na assistance bato. Merci na Elvis Pocho. Peut-être que Jemima Ibele. En tout cas, la linga bleu moi mingi hein. Voilà, tout est bien, tout finit bien. Si vous avez aimé cette émission. Papa Bongote. Bongote ko? Hein? Non. Déjà demain, c'est l'anniversaire de Bijou, la reine Kilimandjaro, maman prophétesse. Bah, joyeux anniversaire. Et demain encore, c'est l'anniversaire de ma maman chérie, maman Cathy Djemba Djemba Los. Joyeux anniversaire. Encore demain, c'est l'anniversaire de Sarah Bolingo. Il y a importance. C'est toujours demain. Donc, lobby, trois anniversaires. Voilà, j'en profite aussi pour souhaiter joyeux anniversaire à Rihanna Cholet. Oh, il peut le Déjà, lobby. Eh, il peut le 28. Maman nanga likamango makasi. Rihanna Cholet. Enjoy na yo, happy birthday to you. Place oza kolanda biso. Bato bakomi kozwa idée ya kozwa teinture ya Bellevue par rapport ya chocolat, basala yango mafuta mpo na basi nyonso tu ya mwindu. Voilà, merci beaucoup. Si vous avez aimé cette émission, il faut dire merci à Elvis Pocho qui est derrière la caméra, pourquoi pas exaucer. Na bandeko tout ba assister biso en tout cas, ba mbote na pourquoi pas à TK. Merci à Migra Malondi, merci na bandeko tout toi na bango. Ah donc quant à moi Héritier Ibula. Oh, oh, tomonani soki nzambe azongi no te mpo émission na moi nde ekosila sikoyo te. Play. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge kotambola. Kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi hein. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.